Kutikisa, kutikisa, otuzolele moye wilama bavoila. Oh, sika tukutikisa, kutikisa, otuzolele moye wilama bavoila. Oh, sika tukutikisa, kutikisa. Yigata lya Tata Nzambi, gata lya beto lya lukengo, yididi lya lunde mambu ma Nzambi, bubutwizi limu lya mudatule sintu mpasivo batunge lukengo. Kuna tulombele mfumu wa kanda tata Masala kene zina ko François yani mosi kazaya bweka fwiti takwa nkangu kena vo ba papa obela. Mukumbwa se ye mwana e tata mwanda verera e ndinga ndaka yenako katwena wanzenzako futi kutalana mugumbu ya afuriki yake kutalana tikutalana yaya muda muda bosuwi musambu tuzole tunga lukemgo kaliba muta bavo ekuwa sina jambu yetuko lukengo mbona kuwili munasambu yeyata jatambula kimfumu kya mwazulu mukumuka atinka nsi yaye mbona sibajuvola oh, kiminga tatatungwa jela mbona ntunga gori tunga me tatu mbe jambu tuku lukengo lwatungama keleka kansi vututadidi jambu da tata nzambi kada tometi sikilako atiniki nzale atinikiki kya bwile dia mpe kalwele kwa tunga mona dumfumu yoyo ngai mono fuma sa ya mwana mamingi mugatali nzoyi ya mwana ngantama kasi mbole bambuta bawo koto jambu ya ntangwa bona muwinu nga ntangu ifweni gadi yasongwa fulu kifuti tungwa mara ehonga luzeyo voyakalenzwa nkale sumbu kusimo eyananga watu Mama, babisa ne fils que mibale tana no moko wana ezali Merci beaucoup. Merci. Yo pona boye mama mopia yo pona bisabiso ya papa. Omoni bango te? Sotokuta toasekaka yo biso nyonso bakoko na yo totunga babiso basimba na poshi babiso basimba na vese tokodikumbwa mono bwijeni ngena mono jeni lu Bato mabumu baza. Lobi na Nkamba do bato ya libe. Banda mwa programme na biso special par rapport na liwa ya mbuta na biso, tata na biso, noko na biso, papa Masal. Na ntango oyo tokosenga na mama Reverend Kizaba, na nsima nde tokopase micro na evangeliste commune Kapalai akopesa recueillement ezosalama na suka po ete ntango moto ya suka akokota. Pamba te bolingo na ezali monene epai na biso bato na masumu. Obateli biso butu mobimba, toyebaki te ete tokomona mokolo mwa lelo. Mawa mpe bolingo na yo nde emonisi biso mokolo mwa lelo. Papa, tosangani awa na morgue ya hopital ya Kimbanseke. Ezali na ntina na esengo te mpo na likambo ya mawa oyo esili kokweyela biso kati na libota. Ya solo, papa, toloba lisusu nini? Liwa eyaki na ntina kozanga botosi ya koko na biso ya yambo. Papa, yo olobi ete, Natindi bino na mokili mpo ete bokoka kosalela ngai. Papa, mwana na yo amipesaki, a contribuaki makasi mpo na edification ya lingomba. Yo abengami epai na yo, oyebi ntina na periode oyo ya pasi. Tosengi Papa okoka kozala na biso elongo. Programme nionso ekoleka na tina bobsèques ya mwana na yo manso maleka na kimia. Papa tosengi nguya na yo kwa kotangwa awa kino tokokoma na lilita esika tokende kolona tata na biso yo Nzambe ozala na biso elongo otambusa biso nionso ya mabe efanda kimia obomba biso ya solo papa tala mitema ya biso esili kotungisama na liwa ya tata na biso moko te akozonga epayi na yo soki aleki na nzela ya liwa te Nkolo Yesu kutu Mwana na Nzambe alekaki na nzela oyo. Banda koya kozwa bino moko moko. Yango yo pe papa Simon Kimbangu oleki na nzela oyo, ba tata ba mvuala boleki na nzela mabe asalaki kati na mokili bobosana yango. Botangela ye sacrifice monene asalaki na tina na lingomba na yo. Okanisela ye na mokolo mwa lelo bopesa ye place na likolo na place na mboka na bino. Yango papa tosengi yo kombo ya tata, mwana pe molimo santu. Amen. Tata Molimo Mosantu, tokotanga mokanda ya Nzambe na mokanda ya Yoane. Ezali mingi, nakei kobongisela bino yango. Kobongisela bino esika, nakoya lisusu kokamata bino. Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tokozala mokuse. Oyo awuti kotika biso. Ye nde azalaki mwana ya suka na libumu ya ba mama. Totikalaki na ye nde lelo aye kotika biso. Abotami le 17 mars na 1930. Asali mpe mingi na enseignement. Asali ba etudes na ye, atiki biso biographie nionso nde ekotangama. Biographie nionso nde ekotangama. Pour le moment nabanzi ete Bakonzi bazali, tosuki kaka wana, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Matondo epai na yo Nkolo Nzambe, bolingo na yo eza na ndelo te. Totona boboto mpe ngolu eza epai na yo Papa. Yo nde otindelaki biso Nkolo Yesu. Nkolo Yesu, otindeli biso Tata Molimo Mosantu, Tata Kimbangu. Mokolo ya Papa Masala esili kokoka. Molimo na nzoto mosili kokabwana. Nzoto tozali kokende kokamata kozongisa yango kuna na lilita na lutende. Kasi molimo na yo, molimo na ye Papa, tika oyeba koyamba ye. Bikuke ya Yelusaleme na sika eyeba kofongwama na Nkamba. Zala mokambi na programme nyonso kowuta awa na Kimbanseke tii na Lutendele. Tii programme nyonso to ekina kosila, ndenge yango esili kobongisama, yo nde zala liboso mpe na sima. Limbisa mabe na biso banso, limbisa ye mpo na se na ntango moto azangi mabe te, limbisa ye. Mapambola ezala kati na biso banso, na nkombo na Nzambe Tata, Mwana, Tata Molimo Mosantu. Amen. Moke makasi. nzoto na cercueil. Yango wana information tolingaki topesa bino po toza en direct na oyo eza koleka kuna. Merci beaucoup.